BMTV for Jesus number one. Alléluia, alléluia. Merci. Merci Zambe apambola bino. Zambe apambola bino mingi. A ezali yabino la Sentinelle Musée Désiré Mokombozi. Oyo na ye lelo na liteya ya liwa. Ezali ko bangisa mingi bato bakoki komona bate ya kabiso mapamboli, bate ya kabiso bilamba kolata kosomba mapango bandako mituka kosomba ko voyager ko kende na bapoto me oya ye na liwa lelo azali nani alingelo banini azali ndoki alingelo kabiso poto kufa te tokote ya bino kaka makambo bo mesenite me molimo na nzambe touché biso lelo toya koloba na bino ete to botamaki to kokufa eza na nzela mibale oyo ezali na mokili ya kokota nango na mokili ezali kobotama ya kobima nango na mokili ezali liwa olinga olinga te okokufa ozala président roi reine prince princesse directeur docteur ministre policier soldat civil okokufa liwa ezali. Alors, pona obongama, okufa malamu kosala ndenge nini po babola bazali kokufa, bazui bazali kokufa, batu kitoko bilongi mabe, bana mike, mikolo, bakoko, bapapa, bamama bazali kokufa. Sikoyo, na sima ya liwa nini ezali. Paske tolobaki na nzembo toyembaki ngambu ya rido. Ngambu ya rido ezali wapi? Tozana rido oyo ngambo mususu ya bomoi. Tango toko kufa toko kende na rido na ngambo kuna ya bakufi. Na ngambo ya bakufi tozali na bisika mibale oyo. Okokiko vanda na bisika oyo babongisa kipona yo na Yesu na even oyo babengi paradiso. Okokiko kende lisusu na lifelo bisika wapi babengi na anglais hell lifelo. Alors, pour na kolekisa tant mingité lokola la Sentinelle Musée Désiré Mokombozi nazana tango mingité nazali ko kene ko pesa yo verset oyongai na kotanga te meyo kotanga yango na ndako. Toko kene kotanga na mukanda na Luke 16. Okobanda na verset 19. Wana toke komona Yesu ye moko azali ko beta lisitwale ya mozui na mobola. Alobi ezalaki na mobola moko kombo na yazalaki Lazaro. Azanga kibiloko na kolia musalate, azalaki na eloko te ndako te adresse te, abungisa kinyoso kasi atikali mobola. Lokola azalaki kovanda, mona ki pembeni na ye, neba na ye otobenga ka voisin, azalaki na bozui, alobina kende pa ya neba na ngai, basali sanga. Tango akomi kuna bayebi siye, mbongo na biso tosaleli yango mingi, eza mbongo ya ngai na bana na nga, paske tosali mingi, to risque vie, na français balobi ki ne risque rien, na rien. Alors moyen to lia na yo ezalite. Alors avanda ki wana soki bazali ko lia za kolokota tabiloko eza ko kweya na se bazako welela na bambwa aza ko lia mais abomba ki bomoto na ye na bonzambe na ye na relation na ye malamu na nzambe na ye. Alors eye ko arrive ke mobola oyo ya Lazaro akufi. Tango akufi bakundiye akei makambo esili kaka ndenge ezalaka mtu akufi bakundiye ale matanga pe panzani. Mokolo mosusu pe moto ya bozui oyo aye kokufa bakundiye bapanzi pe matange sili sikoyo na ngambo ya rido kote bango bazalaki a se retrouver azali na kati na lifelo azali kolela pasi minyoko mitungisi mikakatano kolulela pe kosua na mino na kati na lifelo moto ezali kosila te. Alors tellement lembi na moto aye kotala na musika amoni elongi ya batu mibale amoni elongi ya Abraham atali boye Abraham azalaki koyamba mutu na tolo na ye ndenge Bible lobi me aye kotala mutu oyo Abraham azali koyamba a comprendre ke ezali Lazar oyo azalaki voisin na ye nde abandi ko ganga agangi ya lobi oh papa Abraham okoko salanga grâce te okoko yokelanga mawate kotinda Lazare akende kochata musapi na ye achaka kalisapi moko na mai aya kochanga na lolemo po moto bisikanga na zali ezali ya kosakana te na zali kokufa pe na zali na pasi
soki achengai na lisapi moko atali tono ya mai wana na lolemo nanga ekoki kosalisa ngai. Abraham alobi na ye, oh mozui, pasi mingi entre binu na biso ndelo ezali, ndelo wana toko kiko katisa yango te, ndelo wana tobongisa yango kaka na sekuna bisika binu bozalaki na mabele na mokili. Mais lokolo bongisa ki yango te, tozali na aksete ya ko rejoindre yo, tout comme yo zali na aksete ya ko koma bipai wapi biso tozali. Aleli alobi siko toko sala ndenge nini ngana za ko kufa boye mena za ko mona binu na esengo. Alobi moyen zalite. Alobi ah, siko yo lokola pasi nazali ko mona awa. Na lingite bande konanga ya basi mibali, ba yaya basi pe mibali, ba leki basi pe mibali, ba noko babokilo ba semeki, ba ninga na ngai, ba voize na ngai, ba ya ko souffrir na pasi o nazali ko mona po pasi oyo ezali makasi. Okoki kotinda Lazare te akende kote ya bango ayebisa bango makambo ezo se passé awa bisika nga nazali po bandi mela nzambe baya ko rejoindre ngai na bwale na pasi oyo ya lifelote. Abraham ya noli elisusu alobi, oh moyen zalite, omoni na se bipa yo outi ba pasteur bazali ba prophète ba docteur ba évangéliste bazali kuna na se soki bandeko na yo bakoyoke la bangote. Ata soki totindi Lazare oyo awuti na bato na liwa bakoyokela yete soki bayokela kaba oyo bazana bangote. Soki ezali bongo bayokeli ba oyo bazaku kuna te lokola yo zalaki koyokela ba oyo bazalaki kuna te bako rejoindre yo bisika yo zali. Alelaki mingi, alelaki mingi amonike bisika zali moyen zali lisusu te. Alors ndeko na ngai lisolo oyo la sentinelle muse désiré mukombozi na yena ngo na tongo na lelo koyebisa yo mitala na bomu ina yo yo ozali ko kima mbangu kaka na bozui na mokili oyo ozali ko kima mbangu kaka na escroqueri na moyibi na kisi na makambu ya mabe na bandaku na banganga pozo kaka bomu ina mokili oyo. Bible lobi litomba nini na mutu na mokili azua bomengo pe biloko nyoso na suka bungisa bomu ina ye. Bomu ina yo ezali ya mutuya epai na Yesu. Yango atika kilo la kiti na se koya kukufa pona yo. Asengi na yo, otika masumu, otika moibi, otika lokuta, otika ekobu, otika bakisi, otika kindoki, otika maji, otika lesbianisme, otika kipede, otika kige. Yaka epai na Yesu, se repentir ndeko na ngai ondimela Yesu, mpwete na suka okende kukufa na kati na lifelote. Moninga ndeko nazali kobonde leo na kombo na Yesu. Bisika nini yo zali, nzela nini yo tambolaka, banani yo ofrekantaka, vina yo ezali ndenge nini. Yaka epai na Yesu. Yaka epai na Yesu. Bongola motema na yo. Yesu alingi yo. Yesu azali na posa na yo. Atika kilola aye kokufa liwa ya soni. Babeti ye lokola moyibi. Pe batiki ye mutakala na ikulusu babaka kie po na yo. Azali na posa na yo. Tika masumu. Tika masumu, tika banzela mabe, yaka epai na Yesu. Bisiko zali kokende, bazali kolakisa yo bomengo, bazali kolakisa yo mituka, bazali kolakisa yo bandako, ba voyage. Bongo voyage nini oye leki voyage ya kokende na lola. Alobina pesi bino nzela mibale, ezali nzela ya liwa na nzela ya bomoi. Me bopo na nzela ya liwa te, kasi bopo na nzela na bomoi, mpwete bozu wa bomoi ya seko na seko. Ndeko Yesu alobi na keko bongisa esika na koya kozwa bino boke neko vanda bipai nga na kozala. Pe azali na loboko ya tata ya mobali, azali kobonde la biso mikolo nyonso, kobonde la nanzambe, abate la biso, ayoke la biso mawa. Moninga ndeko na lendi ya lelo, na yeko bele la yo, na kombo na Yesu. Kosenga upo na nzela na bomoi, nzela na kufate. Ndimela Yesu mokonzi pe mobikisi. Ata ozali mondimi, me yeba mabe oyo salaka. Mi bongisa lokola mondimi, zala na comportement ya mondimi. Mpwete mokolo Yesu akoya, okende na lola, okme mama na ye elongo, okende kosepela na lola. Mokilio ezana lifuti te. Mokilio ezali malamu te. Nzambe apambola yo. Nzambe apambola yo. Bongola. Ndima Yesu, yamba ye na motema na yo na kongo na Yesu.